bonjour chez vous, très fidèles internautes, c'est 3W Congo Flash TV et bienvenue à ce énième numéro de votre magazine d'actualité qui sera bien sûr consacré aujourd'hui sur l'actualité politique. Ensemble avec mon invité de l'X, nous allons passer comme ça, revue toutes les actualités politiques. Sans plus tarder, je vais faire comme ça du horaire. Bonjour à mon invité du jour, bonjour. Bonjour. Boni, honorable. Madame. Honorable Zoïk, tu as une approche dans le poto commenter justement l'actualité politique après l'arrêt à la Cour constitutionnelle, tout le monde a manifestation Salamaki et par après, moi la pression a bien salmi parce que le président de la République a outil qu'on recevoir la procureure à la Cour constitutionnelle a payé une injection. Comment vous avez une nouvelle voilà? Nako banayo te oye salami pesi ngai pasi mingi ya motema. Soki bazuze nungu nyamu komo kote esika na bango engo batemboke kufi lokola bazongi nsima tobi malamu na bango na nzela ya oyo po esi bato na biso lokola moto kwa Daniel Safa azwaki mingongo ebele, Daniel Mbau, Raphaël Kibuka, ndeko nanga Moniz et Cheribe Okende bakwesi bango na nko tokoliki ateki bakozongisa bango. Toko tsengiza bazongisa bango nyonso eza te ekomi ya ndambo po bakosa biso baboko ya biso puto na miso sikalika moso akobate toko za bazize bakatalika mbango. Mais vous accusez Félix Patin après raté mais lelo est comme tout bozo compter na c'est pas contradictoire. Oko banga makambo batonso balobaki moto moko ya moto ya tie likia na Félix ya te kwa kokosa biso makambo te moto moko habite to tie likia na Félix pour makambo azali te. Oyokinga moto sengi ye loko moko alite toko bato bazongisa bato bazwaki eloko na bango oyokinga toko senga Félix ni osenga epo yake ndo tuna Kabila ye moto bakanga e commande basala engando yaza na bokonzi boni kondo senga Félix eloko donc c'est ça Félix on peut comprendre les aba pression na bino la mère ya na sina lobi na yo te tosito ya noli to zue ya non na bazuze sika toko zela toza mingi abo baso makaba toko za bazuze bazongisa bato na biso bazongisa bango. OK, yango wana. Honorable, il y a aussi un sujet très important. Tu as dit que les retours de Jean-Pierre Bemba, Wazapi membre Moko Yalamuka, ils ont annoncé pour ces 23 juin justement. Mais le programme est un peu évité parce que tout le monde, moi, Mbelingeza, la confession religieuse peut annoncer, au ça la moi, mais c'est pour la confession religieuse était ezali Félix moto alingi ko to sa démocratie ata ali dictateur etumba tata na bundaka ya yebi yango te yetango wana akotambwa na poto bato ba yebi lisolo ya baranje na poto okingai adu bokonzi ya libaku. Mais il y a des pasteurs là-dessus na lobi na yo ye moto na manzanzo batila kisa bakomi kombo nani bakomi kombo na ete te bakosa le sambo pour faire le bakosa le sambo pour na bien fait soko comme président de la République comme bien fait en Nzambe au moins so moto akoze eloko ta sutukele yango et ça bien fait à Kabila ya Nzambe te soko moto soko président de la République c'est une chose normale dans la vie moto comme premier ministre est une chose normale ou pas fonctionnaire il a bien fait en Nzambe a sutukele eloko toko yebisa ye toko tambola bemba koya toko benda e mato ya ko kate so bato bakufi mukwayenga na moto na ye toko ebisa Human Rights Watch toko ebisa FDH toko ebisa ACAJ toko ebisa Zado awa toko baboko yokate bino bozaka kaka dénonciation prévention bosala te na benga ba mosuna nzela singati na benga ki bango moto ya ACAJ na benga ki George Kapiamba bomoni makabo fere sala te balobi te bakolongwa soko balongoli te toko yoka bango soko bato bakufi to yoka bango bato ya droit de l'homme bongo balo honorable e kozana moto na yo Félix moto bato babundi etu bato akufa mboko yo vandi e komi bokonzi elengi ya kolakisaka gâteau d'anniversaire tango bato bakokufa bakotuma bandako na Kinshasa sika bato bakokende zwa mokonzi na bango yo kosesa milulu kaka na esika oyo biso tokoya so bato bakufi okokumba yango ya kobanza BCP wana mpona Kabila nde bango bato bato ya IDPS yo mpo kozwa yango banda be bongo okosuka mabe akosuka mabe na biso nzela bandi yango okosuka mabe na laki yo Katumbi akita goma te Salomon passeport na ye bo pesa ye passeport te bato mosupe bakotuna ye Salomon ye nani yo kotuna Salomon nani ebe ngo pe yo pete nani
seulement moko bakambia minene ya mboko lingomba na ye yali na ba tinda mi ba député 24 tukumine tukumba na mine ba député nationaux na ba provinciaux pourtant c'est là tango boko ba état de droit ngo bate biso nyonso liboso bon mobeko boko kanyezali abi état de droit yeso ka ba état de droit ta yakendo tuna molimo ya Tshisekedi pongonga wana ya ko sali makamu mosu na poto. Ah, état des droits, ça c'est un état de priver un citoyen congolais de ce droit. Et ça passe si mine pour les alliés combo à Salomon. Ce qu'il y a à combo à Salomon, tu as côté le mélango, au coquille copie, mais la moine en moka et l'eau comme beaucoup de y était. Et ça n'a d'ingisa na yote. Ce qu'on sali yango, monsieur Félix, on a dit dictateur. Yango wala dictateur. Fayu la zongawa. Kaka moko fala zonga ndeba tchake bimbe ya lutumba ya peya. Libota yokisa bango soni okoka soni na okisoni te libota lutumbe boya kasi lokwa ane matoi mangongi ba okisa soni ayokita ngo bande yango esusu akoka soni sumbalo eloko nyonso ba itu eloko bakamati ye bakomisi ye boye biloko bakosa ya bosote pa ya Kabila ati ba François Beyababi sala boye pasali mawa mingi. Honorable, justement, derrière cette initiative, tu sais qu'il y a des pasteurs, il y a des frères en Christ, tu sais qu'il inquiétude des arabes, confrontation des arabes, parce que tu sais qu'il y a des... Ndeko. Tango misa wane ko sama bato abiso ba kopanzana te na boulevard. Tango bana IDPS ba kombata ba koya po ba kota po ya misa tata mokonzi na bango, o bokonzi na bango ba lela 36 yango bazwi ba komo pombola Congo. Soko moko aswali si moninga etumbi bandi wana yo ko ya ko pekise tumba wana. Yoko benga passé mukuna passé toi moluki mbongo aluka mbongo na ye akumise Kabila atafinge Tshisekedi abi akobundisa mwa muketika mwa mukasa musa mama Oliva komo meka akomema ebo lokwa sakosi yo mona kaete siko Kabila longwe na bokonzi ye wana akomise pa Félix bako somba lokola ndunda na bandimi na pe boko mona moto alongwe pa Kabila ke pa Félix soka e pa bi loba amen bozongisi amen yali mama mingi na elengo Mike Kalamba na banza aka moto solo ande boyembe ambe boko suka te o boko luka wana mokolo moto ko pelawa ezanga ite ya boluka kayango te botika bosama kamno nzambe boyaka ko jikisaka bato motema makama politique moko ko baluka bien to na bino awa ngana lobi mingi te bosaka be bongo yo Mike Kalamba esa be bongo baluka be bongo na okaki toza makambo na mabala kuna so yotambo malamu te lo te osi sengo zo kate oyo ko pesa biso motema makambo politique zelani yo mukuna zelani bino boyo kota politique bokota ni politique boza mobimba moko abino ko lamuka avandi na mabela tie maboko na moto ya musika te non mais quand qui ba botuna entre bino na bango bane bazo ki ba informant ki bien oya ko tuna ngai motuna wana te ko sa musama ba ngo pandisango yo yebi yango oyebi yango nani apesaki sango liboso takoya c'est une information okoko ya tunanga yango lelo te oyebi bolo bande bapanzi sango po ni bonga bate boyebi te o apesa sango ça c'est un fait c'est les kaponi oya ko tunanga yo oyebi nani alobaki liboso po ni ngo tunanga po nani bolo bate boyebi sa ba kongomani te moto asenga liboso bemba bionso boyeba kiam siko oya ko tunanga po bolo bayango po bato bayeba te so mokolone bato bakufi mobule bimi ye Félix akomemelo kwa na moto na ye akomona ngo moke azela omoni bakotambusa ye na tata bibala bala o baza na ye bakoliaka gâteau ya anniversaire bokonzi mpe yaka na moto mokoli kobalokela bango bokoyeba très fidèle Kabila koma Kabila banzaka kokoma wana bozela. Très fidèle amis, les différents Oboza pour l'Andabiso, jusqu'à vous avez apprécié cette première partie, sans plus tarder, honorable Tony Skoto Kondola, dernier dossier, où il y a par rapport à information ou bien correspondance au Tutangaki Lobby, il y a Moko, il y a membre, il y a la Moka, je cite rapidement. Naza na posa kotunanga pe motuna te tata wana ezaka ndenge na ye. Eloko asika sali ezate. Ana posa bokonji. Ye wana okende pa Félix. C'est bon ce qu'on a bani. Ayaki ndenga ayaki amikende ndenga ke ndenge na ye. Ngana banza ndenga kenda Kabila sala yanko ateli banda mboka ya mboka ko pesa ebwanya pesa ebwanya te. Siko ozotuna nganga lobani. E ndenge na ye. Asali o ezaka mbusa nyamwisi. Okende pa ye moi molobi ko yali moi misolo yali. Bongo eloko ni yasika. Yo ko kama ngonga na yebi bandaka. Bato bazotala biso imba comprendre. Bazobanga est-ce que la Muka eza elinge panzana tim tabandi il y aura après aux ala Moïse
Moïse aza na lamuka mobimba eloko ebebisaki Moïse motema molamo na ye bolamu na ye akobata ke ndosangana na Félix yana lakisi ete aza na Kabila Moïse a tweeté abina ingai kokende pa ndeko nanga na moni te Kabila aza na ye asali ye ngando na tiki lamuka eyali lamuka moto akei moko kotia biso nungu te lobi ekomi songolo oyo akei ye wana akei tosuki ni wana toa liboke makasi na biso yaka na bantoma na biso me mingi kasi mingi yaka na baimboka batemaka yango wana lamuka. Justement, quelles sont les attentes par rapport à la journée ou des dates où le projet qui comme pour initier une grande action, hein, de grande envergure, le 30 juin. Quel est le message que vous pouvez copier ça pour la diaspora? Tout le monde, la date. Est-ce que les messages sont pacifiques? Base de l'exclusion, ils ont la nini. Tumba biso tumba mboka te bato tumba mboko ebi bango mo ba tumba mboka bango babundi. Et tumba biso eza ya kimia. Toko tambola moko wana po na mokonzi na biso bayiba ye libonga na ye. Oyebi te Félix azwa bokonzi te akendaka butu na kingakati. Hein? Akende ko lia ndoki kuna. Ta hotel mila Kabila lelo. Asaka nini? Gouvernement zo mila parce que zo boya kopesa baba. Wana pona biloko ya na posa ya kozwa. Kwa kabula na baninga na ye yango wana boko badate mila Kabila. Biloko ya na posa nango pona baninga bele baranje. Ba yawa ba men ba frapper ba tondiawa. Yango wana na biloko ya solo ya mboka zo ko telemela yango akobunda. Yo yebite ke Félix akenda butu kingakati. Akenda kana tata bibala bala. Yo yebi yango te. Tata bibaba ba ke kuna Félix ako banga bi eloko ikoze eloko moko somo ko kamanga mo tata bibaba bi jwa mbango to kende jwa bor to leka tata bibaba akina posa mbongo posa di bala tango ba jwi mbongo ba jwi bokondo mo ite mbamo tata bibala bala bali bilamba pembe bing alors kapata sonité il y a des gens qui ont eu de l'éducation hein ils se gênent même pas bato musumu na yebite so batata na baba bakoisa bakondeni ngai mama nango akufa so bonga kolela ai mwana nga bakamoni osabu mabala otika te pe mabala ngo bomba to lakisa bato na mbongo ya bula matari soni te po yoka bato babo asela mukeba mingi ye moko mobola lokwa ngai ausela ngi ko utawa ye moko po bika ala mama esenge aza ministre di cab siko yo ya osela ngai ye moko bandeko ne batala molongo asombo awa kangu azaki ministre d'état bango nyonso na cabinet asali bango na oteka nga mukeba ye moko mobola tata na tikela ye nzete ya kakao ya nini batikela ye mobola lokwa ngai asala mukeba bandeko ne ba wana bango bakendaki ya mwasi aki na cabinet akangu te leki ya moto mbongo akokende luka mosala ya cabinet na budget pour la mibu mibale basala e compagnie monene basala e compagnie po ya na mbongo c'est une compagnie o ya ye yali mawa mingi ndeko na ngai. Honorable, j'ai besoin de votre touche particulière par rapport à tout qui vous a un bon analyste. Aujourd'hui, comme étant honorable Mike Mukebai, est-ce que serez-vous satisfait ou bien favorable pour un éventuel dialogue entre FCC, Cash et la Moka? Toi, dans l'ordinateur. Je parle de vous. Dans l'ordinateur. Dans poto soen. Ba moto ayibi ye wana. Bino mboko ya moto ayibi eloko bato adi. Tikani ye. Okendate poto ko soen. Toko soen. Toi na posa dans côté. Donc, on peut conclure, vous êtes dans l'opposition, vous attendez 5 ans après, vous êtes 2023. Tolali na posa na yango te, tika biso to sa musana biso yo kutanga sa musana ngai opposant. E ko kinga te. Tika nga sa musango. Si 2023. Tika ni ngai na sa musana ngai ya opposant na posa okene masolo te. Okingai? So masolo ezali mokola muka kondima na koyokela la muka ngana koya te. Okingai? Na koyoka la muka bakonzi nanga bantoma nanga bakekuna ngai na kokenda te na kokondo kovanda te na moto ayibi eloko moto na swana ye vana ye te ezali kopesa ye ko crédibiliser ye aza non crédible sans légitimité un président défaite. Voilà. Dernière question, je crois, honorable, motivation parmi les motivations comme étant député Molobeli Yalingwala, tant qu'il y a une assemblée provinciale, le lot, après avoir siégé, sur une compte rendu
est-ce que monsieur Zalaki na osali ou bien quoi qu'ils Zalaki osali te sikana no te nakoya no la bato na suka ya sanza tango session kosila na koyebisa bana ya Kisasa bana Congo makambo nyonso na moi na assemblée provinciale na makambo ya maploma ya Godin po ekomi zomi na mitano moto so pe mapome eleki ebele ko bebiso moto yango na koloba moni qu'en est-il de votre exclusion justement? yango na yebisi yo na kopesa bino nyonso wana na suka ya sanza. Madame, Messieurs, les bonnes choses ne disent jamais. Je crois que vous avez apprécié cette entrevue des courtes durées, mais je crois contenu ça qui est un peu intéressant. Si vous avez apprécié ce énième numéro, dites merci à cette grande équipe technique et accompagnant Kangai, toujours Mike Teke, Nazala qui wana pour nous la bino par rapport à l'actualité politique. Quant à moi, je vous dis bye et on se retrouve justement pour les prochains numéros.